Mama lo mama. Zonga kuna na nsima. Bozonga mwasi. Ekenda boye. Ye moko nde aza. Salve province de Kinshasa. Mon général, les éléments du set urbain de l'Antsele et le commandement du camp sont rangés pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de votre visite de travail. Je vous invite à passer les troupes en revue. Le commandant troupe, le commissaire supérieur Donné Ngalas. Mbote mpe boboto na biso nyonso. Toye kobika ya lelo. Eza bomesano te. Nalekelaki na manaka na ngai nabanda trouve inter commissariat provincial awa na commissariat urbain ya Nsele mpo tomeka komanyola nini oyo bakonzi bayebisaka biso, nini oyo tosala. Bongo na yango tokosolola lolenge tokotambola. Babengi mokonzi akei, mokonzi azali. Oyo ezalaki na biso ndenge ya lolenge ya kotambola yango, tokobongola eloko te mpe tokobakisa mwa moke. Me likita ya biso ya lelo ekotelema mingi na makambo mibale. Ya liboso, tokozwa makambo etali discipline na bataka na yango nyonso. Ya mibale, mission ya polisi. Nakobakisa lisusu moke mpo na koelamusa makanisi na biso makambo etali apolitisme ya polisi. Nalingi tobanda likita oyo na ngalasisi. Bino boyebisa ngai nini boza koyeba, nini boza komanyola na oyo etali discipline euti epai na bino. Bongo na koyeba tokosukola discipline na tata yango nini, mpo oyo bino bokoyebisa ngai kopesa ngai nzela ya na kosolola. Bongo nayebi discipline na ndenge na ngai, komanda ayebi na ndenge na ye, bango mpe bajournaliste bayebi na ndenge na bango, me ngai nalingi bino boloba na ngai discipline militaire yango nde. Nayebi moto atombola loboko, toponi ye, alobi na lolaka ya makasi mpo biso tolanda, tokoyeba soki ya solo discipline yango toyebi mpe toyebi te. Po eza na mpasi soki toyebi te, bongo biso tobongisa yango. Nani akoki koyebisa biso discipline militaire yango nde? Yango nde mo general ya bato ya mbula matadi ezali koyoka mitindo mingi ya bakonzi banso mpe mitindo mya règlement. Discipline ezali kotosa sikasika awa, kozongisa monoko te, kopekisa mobulu mpe komema ya bakonzi. Kotosa sikasika awa mitindo biso mpe bakonzi ya reglema. Nani nde akopesa mitindo mpo biso bato ya mbulamatari tosala mosala? Kotosa sikasika mpe kozongisa monoko te. Bongo kati yo okopekisa mobulu soki ezali, okokengela mpo mobulu ebima te oyo ozali. Voilà ndenge todefinir discipline militaire. Yo oyebi, nga nayebi ndenge nini yo otambusamaka. Est-ce que otambusaka na mitindo ya bakonzi? Est-ce que otosaka sikasika mpe ozongisaka monoko te? Est-ce que opekisaka mobulu to mpo olumaka bakonzi? Yo oyebi. Mais nayebi biso eloko moko, eza na moboko mosusu te oyo mosala biso etelemeli. Mosala etelemi na discipline. Soki tokei nango mosika, nayebi biso bakoko na biso balingaki discipline mpo yango nde epesaki bango makoki kolonga mpe kokamata mboka ebele ebele kati na bango, ndakisa Sosa, Kimani, Gambela to mpe kuna bisika tozalaki. Tokende yango molai te, me tosuki nano na diffusion ya reglement ya discipline yango na nini. Soki yo ozotambola na biloko wana misato, mosala ya soda, mosala ya polisi eza makasi te, eza pete. Ezoko makasi lelo nini? Lelo ekomi kokanisa oyo ya yo. Ozwa oyo ya yo oya na yango. To yo kouta na ndako na bino mpo na kosomba awa to ndima oyo ya yo. Mpo oyeba makambo oyo ndenge ezotambola, fo ozala oleki na centre. Bayebisi yo ke mosala oyo okoti eza mosala na yo te, eza mosala ya bato ya mbulamatari. Yo oye kobakisa moko na kati ya bato ya mbulamatari. Eza mosala soki topesi mitindo, yo osali oyo topesi yo. Soki mobulu ebimi, yo okoki kopekisa mobulu. Na kopekisa mobulu wana, ozotosa nde bakonzi na yo, omemya bakonzi. Sango na biso ekei mabe, sango na biso elumbi mabe, nganda ebebi. Très, très indiscipliné. Très, très insolent. Très, très menaçant. Tracasserie epai. Extorsion epai. Détente facile epai. Toyebi te tokotelema wapi, tokokende wapi. Soki ya solo totambola na discipline ya kotosa Zambo, Zalawa aza na Zambo na ye, bakoreleve ye soki moninga aye, soki moninga aye te aza idem. Mais eza matata komona policier atie gaz na bilo ya commandant, 16 heures ekoki asali misala akei atiki arme mabele ekengela bana. Abi ngonga na ngai ekoki. Ngonga na ngai ekoki atala masuwa yango ya Onatra. Nde bakati ba chef chef de si moto akoreleve azali okei. Wana eza kozanga discipline. Mokonzi alobi yaka na rassemblement lokola lelo boye eza baninga baye te. Tina bayeli toyebi te. Baye te mpo na nini? Est-ce baza malade? Soki oza malade, c'est que mungu akomeli mokanda kende mpo oli. Mais soki okomeli yango te, otikala ndako mpo na nini? Baye batamboli malembe otango ya rassemblement to alerte babuki discipline. Baye baye te babuki. Alors nyonso tu wana ezokota en compte nde tolobaki eswa ya unité akomisa bloc programme tobandela mateya wana. Nasepeli mpo koyoka na kati na bino nde moto nde eyano ebimi, seke boyebi yango malamu, seke bosala yango na nko. Boyebi yango malamu, seke bosala nko. Baye bapunzi biloko bya basenzi basali ba extorsion, seke bosala na nko, boyebi discipline bien. Baye balangwi okati to libanda lya camp, boyebi yango, seke bosala na nko. Baye babeti mbese, boyebi yango te, bosala na ko. Baye batuki, baye base, boyebi yango te, bosala na ko. Baye bakosi bakonzi, boyebi yango te, bosala ko. Boyebi yango bien. Discipline ya bato ya mbulamatari. Kotosa mitindo binso mpe mitosi mya konzi na biso ya mbulamatari. Moto ya sika soki ozongisa malamu te, tokokisa mobulu mpe komema bakonzi. Yo omemi mokonzi na yo te, ukiti. Telefone oyo bazobenga bino na yango soki likambo ezali, eza mpo na koyebisa bino okeba toyeba ndenge ya kotambola. Yo ozoloba lokola telefone na yo. Yesu ye nde ateki nga. Sikoyo soki bateka te, bakonzi ya reglement nde bakontinue. Ntango oyo ozomona mokonzi ya reglement oyo aleki yo na lopente nde mokonzi ya reglement bandi. Oza adjudant ya mokolo to moko, adjudant mikolo mibale aleki yo, adjudant mikolo misato aleki yo, adjudant chef aleki yo, sous lieutenant aleki yo, seke bakonzi ya reglement bango wana. Quelque soit esika azali, soki abengi yo na telefone, yanola ye mpo aza mokonzi. Quelque soit unité na ye, ndenge abengi yo, aza mokonzi, yanola ye. Ya bino eza lokola ke ozwi tonga, tonga kanza, nayebi te soki ozwi yango mpa nani. Soki abengi yo, soki atumoli yo, bafingi mama na yo, mpo babengi yo na telefone, otomboki lokola kake elingi ebeta. Wana eza kozanga kotosa discipline. Soki oyebani na ngai, zala mayele. Bango bayebani na ngai, baza na mpasi. Mpo na nini? Soki abuki, tokosembola, tokosembola ndenge efesi oyo bango, mpo ye ayebi nga malamu. Nzambe na discipline. Noko na nga aza na molongo awa. Tata leki na nga aza na molongo awa. Leki na nga aza na molongo awa. Neveu na nga aza na molongo awa. Seke ayebi nga malamu. Totambolaka na discipline. Soki otamboli botaba, tokosembola. E tosemboli, oleli, oleli, dossier, dossier na yo, yanga na kati nini? Mabe mabe na yo. Nazokende yango likolo likolo, kolema te ekopesama na kozonga lisusu. Likambo ya kobeta masasi zoba zoba boye. Manduki oyo bozobeta yango masasi esombami na bakonzi. Masasi bozo gaspiller esombami na bakonzi. Mpe yo ozosala ndenge wana, mpe otosa bakonzi na yo. Nde ozosala ndenge wana, otosa bakonzi na yo. Sikoyo bodetente facile ya nini? Ozoyebisi nga no formation insuffisant par rapport à quoi? Yo te bango baye kaka lelo bakomi na lobi te, bango olobi ndenge biso okomi zongo lobi te. Nalobi likambo na ngai, bino boyeba oyo nga nayebi. Nazwaki yango ofele, napesa ofele. Eyokani ya? Yekola mateya, eviter kozala absent. Po tokotya tableau te. Tokosolola nde tozosolola boye. Oyo akangi, akangi. Oyo eleki, eleki. Ndenge tosala mosi, moninga oyebisi moninga alobaki nini? Te alobaki te tosala boye. Ah. Alobaki te tobeta masese pamba te. Azo rappeler yo po oyokaki te. Eyokani ya? Awa na kati ya molongo zoba aza te. Moto mayele mpe aza te. Nous apprenons tous. Chacun a ce qui le concerne na echelon na ye. Yo oyebi, ye ayebi, ye mpe ayebi, nga mpe nayebi. Tosangisa boyebi na biso mpo mosala etambola liboso. Koma te oye ayebi okoma te te, soki okoma te komela ye. Ya bino esprit d'équipe. Oyebi kotanga te, soki otanga te, tika ye atanga te, yo otangela ye. C'est ça. Ici, nous devons nous compléter. Parce que les gens que vous voyez sous l'hangar ici, je parle pas de nos cadres, la population que vous voyez là-bas, bazotala biso eloko moko, totala bango, est-ce que bakosunga biso ndenge efali basunga biso? Mobulu ebimi, yo opekisa mobulu, est-ce que bakopekisa mobulu? Botala biso. Nous sommes redevables vis-à-vis de ces gens-là. Donc, vous devez faire preuve ya redevabilité. Salela ye mosala ndenge azolinga. Afuti taxe na ye, afuti impot na ye, oyo osomba tenue, oyo bafuti salaire, mais salaire ya volonté na ye. Civil aza bilanga na yo te. Je dis bien, civil aza bilanga na biso te. Civil azali collaborateur na biso. Civil azali partenaire na biso. Civil azali moninga na biso parce que nous sommes pas nés policiers. On devient policier. Notre démonstration, c'est dans la population. Donc quand vous respectez la population là, c'est contre l'État. Soki nga na yo, donc la population te, dans contre l'État. Tokana bien. Parce que police oyo tokota mission. Cette police a été créée na constitution na biso balégiféraki na ba député mpo na nini kobatelaka bato na biloko na bango. Sikoyo ye oyo osala oyo batindi na boyoka likonzi ya mboka constitution, ye okosala mosusu okobatela peuple te, biloko na ye ezozala yango etika oyo policier. C'est kobosani mission na yo. Votre mission est régalienne, constitutionnelle. L'article 182, 183, 184 ya constitution okuta yango. Ndenge biso tozali police nationale congolaise, drapeau oyo eza mpona nation, eya police ya tribal te, eya police ya coutume te, eza police ya nga na yo te, eza police ya Congo mobimba. Ndenge tozala bino ya tenue bleue bino mpe ndenge baninga ya Bukavu bazali, nde baninga ya Congo bazali, nde bakongo Manyema bazali, ndenge tozali police nationale. Yo ozwi yango loke ngai aza moto ya Manyema, bandeko na ngai ya Manyema nyonso pembeni na ngai. Oyo ngai nazali moto ya Basakusu, mpo na biso soki tosali bato te, te wana te, eza polisi ya moto nyonso. Okoti mpo na nini? Drapeau, drapeau eza republique, esika yo ozwami, bato baza zingazinga na yo, osala na bango, osunga na bango bato, okoki kozanga moko, bata bato na biloko na bango. Toyokani? Nakobakisa eloko moko na kati ya biso. Baninga na biso ebele bakulutu, ba grand frère na biso, force armée de la République démocratique du Congo, FARDC en sigle. Bango baza bakulutu, biso baleki. Na ndenge nini? Bokotuna ngai. Nayanola na bino. Tata na biso Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mama na biso ministère intérieur, mama na liboso ministère ya défense. Mais tata aboti na bana na mibali mibale, tata aboti na basi mibale, bana ya kulutu babengaka FARDC, bana leki babengaka police. Sikoyo yo oza leki na yo, aza cousin na yo, aza frère na yo, demi frère na yo, okabwana ye pourquoi? Tata nde abalaki ba mama wana. Tata nde aboti bino. FARDC mwana liboso. Police nationale mwana mibale. Bino nyonso bana tata. Na mboka nini? Ndako na bino FARDC te. Ndako na bino police, ndako na bino Congo démocratique. Bino na bino mwana kulutu, mwana aleki, bozokabwana nini? Bozokende na nini? Soki moko alobi, moko atiki mwa ton na se, po yaya alobi. Soki yaya alobi, leki mpe apesi reponse, yaya yoka mpe leki. Mpo na nini? Bopesa lokumu ya tata na bino. Tozoluka nini? Lokumu ya tata na biso. Aloba te tobotaki bana basala mayele te, bana babundaka bango na bango, bana basala bango na bango, wana tata aza irresponsable. Or, notre papa aza responsable. Atangisi biso, apesi ba tenue, ayoki mama kulutu ye, mama leki ye, bilamba balata ndenge moko, na bona nde toliaka ndenge moko, ba classe tokotaka ndenge moko. Sikoyo bozowela nini? Ba intérêt égoïste bozowela yango wana diviser. Ngo te, nazali police, nayoka mituna ya FARDC te. Te. Mokonzi ya FARDC atikalaka mokonzi. Mokonzi ya police atikala mokonzi. Yo landa petelo esika ezali. Il n'y a pas de règlement pour les FARDC, il y a de règlement pour la police. Non, le règlement c'est Kabongo. Sergent ya police, azo voilà sergent armée. Agent armée, azo voilà agent ya police. Donc nde tokende wana général, to général ndenge moko. Donc tina kokabwana eza te. Mona ye compagnon na yo, mona ye associé na yo, esika ozali, sala mosala, mission eza kaka. Moko lokola kulutu bakisaki bango moko. Biso na bino nyonso tu batela batela bango bakisi bango mosusu. Batela mindelo ya mboka ata milimetre moko ekende te. Mwana kulutu na biso babikila mfumu eza na histoire. Batela mpe eloko na bango mais bakisi yo moko batela mindelo ya mboka. RPR. Basali mboka bakulutu za bakulutu batela mindelo ya mboka. Bino na kati ya mboka bango babatela mindelo bazwa ata milimetre moko. Bozwa yango te po tozala na bino liloba moko. Tokoti na troisième point, apolitisme ya armee na ya police. Po yo comprendre apolitisme na biso eza nini, ozala patriote. Biso bato ya Sokoto, biso mapesa na mboka, ete awa tokosolola na bango. Basi balobi na ngai, le crime qui se combat ici en Nsele, c'est l'autre toujours besoin ya uniforme. Quand on a besoin de uniforme, on voit la police devant la main. Mais tu vas casser le Quand on parle des uniformes, la police na armée na sac moko. Eyebisa sikoyo ndenge nini olokeli wana. Zoba na kati, bima potopoto oyo bakolaki, bongo basukola wapi? Tokosukola lelo. Tika population atambola librement, tika ye na lipa na ye, tika ye na kwanga na yo. Tata apesiki mpe ya yo lipa, apesi mpe kwanga na yo, olingi ya moninga ndenge nini? Extorsion eleki, extorsion eleki. Ekomi ti makasi asoze malfaiteur. Omoni moyibi ayibi atangi policier. Ote tokendaki na ye. Moyibi ayibi atangi FARDC. Oyo tokendaki na ye. Botika bikela wana eza malamu te. Ya kuya pona biso soni. Papa soko ta soni. Mboka ezo kofinga pona biso, etika biso tozangi makambo wana te. L'apolitisme eza nini? Ba ya police bazali ba nini? Ba bourgmestre, ba chef ya collectivité, ba chef ya ville, ba ministre, ba député, ndenge ba sénateur bazali. Oyebi ke nzela eza sénateur aza kosala pa lipeto ya yo osalaka wapi awa na nsele na balance na biso awa. Tokeseni na bango. Bango tovotaka bango mais biso awa bavotaka biso te. Awa banomaka biso, awa bafetaka biso. Tokeseni na bango. Bango basalaka ba candidature, yo kosala candidature mokolo moko te tika mama na botali. Kaka biso, il a pris à se me compte tenu ya ba capacité na ye mais ba incapacité na ye totia ye place wana. Mais bango kuna apesi viko, apesi kepi, akaboli mwa mungwa na savon, donc pona ye. Soki apesi ndenge wana te, okopona ye te. Eza different na biso. Landa misala na bango, mais kosala ya bango te. Yeba nini basalaka, mais kosala ya bango te. Yebisaka moko, batela bato na biloko na bango, na mondelo ya mboka, ozala te. Yebisa yango wana. Yokani? Soki to comprendre biloko oyo, mabe ekozala lisusu te. Tokowelana welana te, tokobotela eloko ya population te, tokotosa population. Mpo na nini? Baza bato na biso. Mpo lelo oza uniforme, bongo noko na yo aza uniforme te, tata mwasi na aza uniforme te. Sikoyo ye sort na eza nini? Soki oboteli lipa moto lelo, ya ye mpe akobotela mpe lobi. Il est écrit ainsi, ndenge osali yango na se, Ndenge mpe okobuka yango. Moto akela likolo aza te, bokosuka solo à la fin. Moto akosa bino te. O te, nasali masumu na ngai, elaka Nzambe asambisa ngai na likolo. Nzambe akosambisa yo awa na se nanu, sima consequence na likolo. L'heure yo obotoli, bakobotola mpe yo. L'heure ozo piller, akosi ko piller, bako piller mpe yo. Pasteur eza na problème. Eza na problème. Okoti na police po okomisa moyibi na yo te, nzoka nde okoti na police po obatela bato na biloko na bango. Soki ozalaki moyibi na ndako na bino, mbele oye awa okuti reglement de discipline epekisi biso. Oyo alobaki akoyeba susu.